Mbote na bino balandi ya émission na biso tolobela ndembo. Merci pour na bino koyamba biso lisusu na betando na bino na bandako na bino. Toyeli bino lisusu émission oyo talisaka bino babeti ndembo. Lelo lisusu toyambeli bino mopaya moko mopayango vraiment boko sepelata boko yoka ye moko. Na yango ndenge to bandaka émission na biso topesi matondo na nzambi, topesi matondo na nkolo Yesu na ndenge a pesi biso lisusu a defisi biso ngonga na ye po to kutana lisusu na bandako na bino. Na yango sans plus tarder toko talisa minduki na mopaya na biso toko pesa mbote mingi lisusu na oya zaka na sima ya bilili Eugène Lutula. To pesi lisusu mbote na Nicole Lutula, madame ya Eugène. Donc na yango to pesi pe mbote na Libabela Bobutaka mon ami. Yeto ndongo na kana ye na studio mais na libanda to kana masolo kafu ya kitoko. Toto umelate totalisi minduki na mopaya na biso mbote papa. Mbote papa. Merci na ndengo ya noli na invitation na biso au Paris mais yé vraiment na Bruxelles pour participer na émission na biso toko senga yo o s'introduire yo moko o loba kombo na yo bongo biso to kota na mituna na biso. Na peso matondo mingi surtout ndenge oyambinga epe petuninga mutuna nga komo na ngeza Nzoko Angombo Raphaël kombo na yangwana Chocho eye pona bale baba msuwa benga Chocho msusu muchocho donc wana la banyoso na ndima. Bande ko balandi ndenge to salaka soki to yambeli biso yambeli bino mopaya to tunaka e kombo apesi kombo siko biso to banda ko tuna emi tuna na kombo oyo efandisi na kati ya studio na biso to yambeli bino mokola lelo Nzoko Chocho oyo boyebaki na kombo ya Chocho na kotanga ba équipe te me ye moko ko beta ngona parcours nde bokozwa su image na ye na ba oyo ba ebiete ba ebiete na yango Chocho mutuna na biso ya liboso oza l'aise na bengo Chocho ha miate comme nyo so lingo benga so bengi Raphaël so lingo bengi Nzoko kaka yo mituna eza yo ba réponse ni yo ha bien no yanga merci na oza l'aise na bengo Chocho parce que kombo wana nde mutu vraiment bat ba ebeli yango mingi Nzoko Chocho non to benga yo na prénom na yo neti to utilisant sobriquet prénom Chocho Chocho ko sale la biso parcours na yo o bandi bale ndenge nini. Bon, merci pour la motuna. Bon, na bandi bale loko kaka bana nyoso ya barabala kaka. Bon, équipe ya liboso pena lata mayo, ya biso eza équipe ya président nanga Chondo ya makolongulu. Wana to lata mayo ya noir blanc, mais noir blanc na ya sac. Moni sac a midema, minoterie de Matadi. Sac wana boso bakati yango asali yango to lati, équipe ya liboso na bandi bale président nanga Chondo. Tuwana ba association makolongulu après na leki na Lingwala na Mombombo et pas présent na Feli je te salue présent à Paris na Viltanaise après tant na Longwa na ke na Barumbu na beti na Kaful bana Barumbu ba embi Kaful Ingashaba Molende tangi sili wana Molende wana isili wana fiko na okende Siza na Bazaïr. Tant na beti na Siza na Bazaïr wana, beti na Siza na Longwe Siza na ena Foudre. Foudre, kolunga Foudre na ke na Imana. Mais avant na kende bo, wane weyana lisolo. Na ke Imana, na beti na Imana, après na yo sukisa na Kalamu. Merci beaucoup Bandeko Balandi. Na rappelé bino lisusu to yambeli bino Nzoko Chocho. Chocho. To kena étape où ils ont intéressé biso mingi ezali to bandi na Siza to banda na Siza okoma ki ndenge ni na Siza donc ezaki na nzela ndenge nini po tika Kinshasa bongo kende Siza. Bon la Siza tango na sisi obeta balomoni Siza ko recruter ba joueur bureau na bango ezaki na Gombe wana donc ba recruter ba joueur biso tukendaki mwa baninga tukendaki mwa 5 bo tukendaki no baninga to komi kuna
bon tosali pe test monika ndenge eza so comme azini donc bazwi biso na baninga mosusu batikanga mosusu bayali tokendaki mwa mitano na banda tokomi kuna mpe bazwi nga mpe ndenge na betaki na 6 nakomi na 80 et puis na beti mbula misato kuna na longwe na début ya mois de janvier na 83. Donc de 80 à 83. Et puis après 6 ans. Après 6 ans, na esikoyo na foudre. Pourquoi après foudre temps on a zongi, foudre des équipes à quartier hein. Bon na esiko na foudre, na côté na beti na foudre, na beti inane na foudre na 83, isili nde na yokendi imana. Imana beti mbula moko. OK, na imana na lolenge nini. Bon, omoni vita, omoni bekipo wana minel. Bon, nayebi te so na imane ya ki bongo. Tangu na kendaka musala, na okende musala parce que na ko sala, na Fricalix. Kulutu moko ya cordonnier. Bon, nayebi te so ki komita vita parce que vita nation ki na ba zone nyoso, ba ki na moi ba comité mo ba recruter ba joueur. So na zo le kana ke musala, apesa nga kambota bi chocho yo mbula oyo to banda ya sika fo ya kobeta na vita nga bine ya promesate à chaque fois na kendaka on est comme ça la PC mbota aboni bien curiosité kaka na katio pardon question de curiosité aux ara imanien vita clibien aux ara avec bien avec clibien de on pour mon avis problème te pour na kobeta vita non bon moni ya ki soué na nga mo tant to ba na miketo ko te stade to ko te stade parce que nga na vita na kolinga via de l'art Mayanga. Via de la Mayanga. Et na ukumtani na ba pe fona beta na vita. Surtout tant ya na pe za ko lobalanga gabi promesate na okene pe vita. Ya na ebisinga bi non bazo sala siko entremets ozala na décembre na omoni kanfaza. Na zo lobana tango yanga na zaki. Lelo ekoma so kambaki na yoka. Na ebi kutu. Ouais, kanfaza na barumbu wana soko zo ken lokolo kende piscine. Ya funa ou bien que na limité la première rue ou bien qu'on continue funa no obimi oke na kingabwa terrain moko ya mabele ki wana chimo comment ça la wana chimo ça wana parce que nga ici chimo na yoka chimo on sala neza na sima aéroport boy na sima aéroport quand faza wana soko ngo ke ne piscine funa voilà wana terrain na ki wana na ki wana na décembre na okuta entraîner bayunga sa ki wana Antoine Banga sa ki wana na commune abi na trino na ye po na solliciter na 8 na kota. Abi non yaka na janvier, le 15 janvier. Wana équipe ni ko sa na terrain ona. Vita, ba recruter. Ba recruter joueur. Abi non yaka na janvier, na mois de janvier le 15, oya tozala na 24 novembre. Na yepe, na zongi na ngape de tambana, na janvier on a pe le 15 na ye. Yaki un lundi. Na komi pe na uti msala na zui taxi bis na nga na kabamba na kon ya Kasavu boye na kitinga wana wo na koti pe ne stade ba na koti sak na nga na maboko pa na se changer tout ça na pe na koti na ye na centre na kuti entraîner bayunga avant na kota entraînement le roi de faina yo entraîner Diantel à la Kiwana parce qu'il est un titulaire. À terminer place on a pu s'échanger, on a pu ça qui est bonjour na côté. Na comme abona kati, na mon entraîneur bayonga sabinanga ba joueur biso de Zoaki bangoy. Gabi OK, promisate. Moi na kolo lo pango foot la randa côté. Mais bien sûr comprendre. Moi na comprendre te mto betel sona bo kato yo moi na kolo lo pango api yo moi na kolo vite. Que te yo kaka c'est le solo te ya na niveau beta ngo kasi mwana kolo lopango afutela kanda kote mukolo ngo pe kaka nzamba sala ki lokola nini foudre na vita babeta ma mwacha monika ma mwacha entraînement ba sa entraînement sans tout ça talika nazongit na lopango nanga zongi na foudre nazo lisaki mwa match na katika na mpandi ya na lubino mwana kolo lopango afutela kanda kote nazongi kana na lopango nanga na foudre tout ça le match to betia to poli 3-1 na chibango bi to vitamin na chi vitamin ngam so 3-1 nazongi na ngape ndako lobi pe na kena ngam sala tanka isilika msala baba na katimba la mona college okisukulu kwa msala na kulu kwa msala na katimba la mona college na komi kuna
kaka entraînement liboso na salaki imana zunga. Ah bon? Oui. Wana na nini? Wana 84. Donc quel entraînement liboso? Entraînement liboso kaka. Ezaki na ndeta ko na entraînement ou bien entraîneur na ye ko luka musala to. Mais non, mais au moins biso ko ne zate lo quoi. Awa. So ko neti foudre tangu na yaki. Na ye na salika entraînement ba doit foudre ko ne yaki équipe en quartier na ye, ba ye ba déjà ngad na zi na bandi entraînement bala moko tokei. Na imana. Na wana pe na foudre na la pe capitaine. Tangu na ye ka na biso capitaine. Na imana pe ka na ye kaka bon. Bato ba mona tant to beta na foot to beta na 24 novembre bato ba mona biso quand même to beta na ba équipe ngo ezaki ba équipe ngo pe bon ko bossa na équipe muso ya to beta na bango tant pe na ke imana na sel entraînement kan bala moko bazunga avec entraînement comme entraîneur makombo voilà azalaki capricieux comment est-ce qu'azio kambala moko parce que atalaki musala atali musala nanga atalinga azunga. Et puis après donc na beti na imana ndenge ezalaki wana mais mokolo mosusu ntango bayoki sango ke non Chocho akendaki imana parce que banani bata vita et aussi quoi entraîneur nani Diantela parce que entraîneur Diantela grand frère à quartier il y a dans un coin avant bima plateau nga dans na moi kati na moi pembeni po na bima 20 marché donc yaya comme ça na bima kan pa on a moi kaka yena simananga o chocho ya na ya lobby o na entraînement na tala ke ka o na répondre ki ete na sa mutema nga bi metato alina bomsanga oni ngam na yaki na vita boinga na kena imana zwinga na zonga su vita na jamais ndenge na kenda kina imana yango et puis betela biso na kati ya imana parce que biso to na mituna mais to lingi pona ba téléspectateurs ba na ngana tikelaka ba invité tant ebele ba s'exprimer ya on peut-être na banda ko ya ndamu na ba question mais nga pe na ba question nga o wana o le kangate parce qu'on a imana o s'impose ki mbala moko étant que titulaire to o liaki na no ba d'ailleurs na imana beti mbola boni moko kaka na imana na bateke na ki titulaire mais na ko beta motam so na lobby ba supporter ba ko loba parce que match al biso betaki na betaki na ki titulaire match al biso betaki to polaki na yolo na bande match on peut na rater penalty to polaki 2-1 motam beta penalty ba joueur ba zongi singa bi na ko beta on ocha na ya boba emati siko kuna monitor be équipe en minene kuna grand frère nanga ya quartier Tite pengangani panyangani abi nanga leki abazo kanelo babi o lia le lo frappa pesa ka sak na yo luka ndenge nini o kima wana na quartier nanga ngabi ya promettre doka sak aduka sak na bendani ka malembe ka kota ya église Saint-Pierre wana dendaka ba na nasi na kitana matamir palais na dia nanga libera na besoin entraînement c'est la one c'est na kati na inani on a tourné na ibani match al boso o raté penalty pour que parler siko excuse kan langa isuka ndeni na fait 2 semaines ndako beau frère nanga pa kufa donc personnam yem tazenga bi yaka to kenda simbinga parce que na ko banga to keipe basangelo mote nazongi nanga pe nazongi pendiri na robeta na imana wana donc na robeta donc carrière non na imana otiki combo mais comme on peut ça mina imana te mais otiki quand même ba empreinte est-ce que ça na récollection il y a babi parce que yo ngi nyamana bi to comme sika na imana babi ezaki ndengene zaki ya loba ko kolingate ko beta munoko loba o libo na komi ko tu place na te o ngino pamba te na ina loba babi ezaki ya kotanga muke o ya linde bon babi yaki ya kotanga mwa muke parce que moni na imana nde tozalaki wana nakuta o na ya okuta donc biso to yanzela mona babobo libabela na yashin kongolo na baninga musuna sito ya wana nakuta nasi na ba paine nani paine bataula nakuta ba ikina balaki ngambio ya ndimosi nakuta vele fu
nakuta Situntuka nga bien ki Situntuka mpasi nakuta Yohana on Silauka Silauka nga bien ka Situntuka grand bango na ete soto nakuta ka yo bien to yakani nzambo na ebite me to zalaki na ye to zalaki na ye bon nakuta ma baninga mingi so na bina tanga to zalaki wana donc ibuka pe ba laki bani to zalaki wana na ba pauvre fille là ben ba leki na nga bulaima to zalaki ne ba kodi su to zalaki donc na zalaki me na ko beta na nya bosa na pe ngombo Dani. Dani, to zaki na ye. Ya kuto na chibi toko bina ne mwa dance mo bona Dani. Oh. So chibi bona bina na. Toko bina dance mo na Dani. Ma bina Dani za le lote. Zo mona donc bon na sali carrière na ndeka lo mwa ba bi muke tout ça ni tout ça. Toko bina suka mbula. Na mona ka na nga baloba na nga bo tena mo ka na ekomeli na journal. Ba komini. Nzoko ngakumia ki chocho ndoba bon nzoko na ki ngai na libabela na yanshin na yibisu te ba chaki yango transférable talinga bo ba yibisu te na entraînement ba tina journal et comment te bo tina journal la tali pe na tanga bona sani tant ba linga te na sani na kile lukanga pe msai pa msusu mais vitalo ya ko lukanga ana linga yite na kisiko kalamu na kisiko na kalamu na sali pa entraînement na kalambo na betaki na imana kamema baibi beta ina ke mama comme pe na kalamu bazunga pete na ndenge pe entraîneur ina kigoma kaka non tant on a commis on a qui prof Watunda entraîneur prof Watunda donc avec entraîneur prof entraîneur Bobert et puis entraîneur to biso to da tout entraîneur Misato entraîneur Mampo ya pe en sonam donc bis ba entraîneur ça bazunga nandenge pe carrière yaki yango tango na kumpe na kalamu nakutaki na olambika yaki wawa nakutaki Didier Kobla yaki nakutaki Kofi pare yaki nakutaki Senghor senge mwalimu donc wana do nakutaki bango wana après makalala mabanga yazaka na sucrière nakutaki epe na toyaki ne ane moko gardien zakina gardien zaki na 85 on attend ngana ye tubilandu ya lube pe asonam Ntselo Mokakul na Will Matembo zali na Belgique voilà donc bang ça to ba garder parce que to yé période mo na ya lube OK na ndenge pe ndenge to kenda ki wana nde to ba na lambik na betine mingi te lambik akei a voyager Didier Kobla akei kala la wana pe bang ça to na bakenda ki sikoyo ngapi na yesiko na koti siko na kalamu na tipe ba print na zela to komiti TGVC longwe non siko non que nous sommes allés mais te bandeko balandi bolimbisanga en tout cas émission chocho na luka qui est dans na juillet chocho oyebi ke olimbisanga ya mambo sikate non sikate na loba no loba ki mituna ya yo yano na rolimbola po ba ya pena mituna msomo na posilike na ngai libabela tomboka na plateau te nga osilike jamais chocho est-ce que biki sango na yo et kenda que vous avez joué à Kisi naibi oui bien lelo pene fo fungola so loba solo pardon na plateau bakosa anga mingi na mba bakosa anga solo chocho okomi ko tia babi ozaki non d'abord un ennemi ya imana de so zui imana bika kate fo tia bangobi ezaki kanda ndenge ba bengana kiyo olingaki o prouver point ezaki nini te dai kanda te omoni nga na kendaki nanga bo bango ba bengana bango ba ling donc omoni vraiment talent nanga vraiment donc na imana na lakisaka yango vraiment te omoni tango na ke na kala ba yambinga o lakisa talent na imana te parce que beta ndambu ba match muso beta kate maintenant ba match so na be omoni net na imana net match champion papa kalala na ko zonga mwa ke na simana bango na mutu na bango bako chake loko langa na lileki ya président Nzulama na ko lia mbongo ya kalamu or que non parce que neti match oyo betaki moni match oyo bobo chakabi o mbemaka ye ngana ya libabela mutama chakabi ngana la te omoni baba ngana lia kimbo parce que on a ka match retour aller na betaki omoni na aller na betaki ozomo na aller yaki 0-0
Parce que moi, les bon, Longol ni nango, bi marqué à l'extérieur compte double. Na aller, là qui 0-0. Na beta qui match. Na retour, le cola. Et qui équipe à grand frère Babi Kenga, va passer un bon. Match les beta mangana qui na grande sœur, paix à son âme. Tokendaki, na qui na match les beta mangana na Kinkole. Na grande sœur. Parce que, c'est pour toi, le ceux qui ont équipe poli, bah, il y a au Bukandako. Mais yom to beta te babuka ndako kwani. Et bah, il y a un bon mot, parce que nous avons beta te donc. Au moins, nous avons une grande scène à Kinkole. Vous avez donc, vous avez un bureau comme on a imané, qui tantôt plus tôt, vous avez un bureau comme on a tout ça. Vous avez kaka, puis il y a un imana, moni, batumsu, na katuana, donc, bah, quand ça imana ya bango. Na sens ni te omoni koloba ba ayant droit ouais ba omoni ko ka lo menace mata ngana na longwa na yani na ka pe bango ba longwa donc ba kina ba ayant droit voilà ozomona donc après temps na kena kalamu na kalamu ba pesinga chance wana talent nanga ebimi parce que on s'impose qui n'est titulaire oui on met titulaire te mais titulaire tant lambik akei parce que lambik mta ko beta 10 parce que lambik to betini vraiment na koloba to salata un mois quand Galambika gay. Ok. Au monde, Sikoyo, au moins, on a quand même trouvé avec des attaquants. Au moins, des attaquants, on a donc, on a le quoi dit de deuxième attaquant, donc on a retourné boy, tout ça. Au monde, on a vraiment donc, en tout cas, équipe, na senga bande quoi, merci. Parce que, bah, idakinga. Na kalamu, bah, idakinga. Au monde, parce que, na kalamu, entraînement, biso toa ki ko sala na kalamu. Omoni bon ba supporter o a lobane omoni muto lobane ni mais entraînement au biso to ça na kala supporter ba lobani kaka bo lobaka ni to lobani to lobani te ka ya on est to lobaka na ba ba ngane a jouer kisite mais musalo biso to ça na entraînement misolo zo beta na kozongelo na page wana yo quand on le kabiso bo te na le ka te na loba oui nde na lobi omoni entraînement to ça na kala et qui blague te pour obtenir tête na parce que tantôt beta na mana vraiment au moins équipe kalama yaki loko équipe nationale ba jouer mso beta na vita mso bauta na imana moni te 5 beta na vita beta na bilima ba yaka na nini ba jouer mi ba beta ka pendengo donc ba yaka to ko kutana ozomona donc yango vraiment donc ndenge na yaki ko bima na kalamu na se posaki na kalamu yango wana marge na yebi mutuna no utuna bon baga chocho jouer à kisi mais ngai omoni ngo yebi ke balba chocho jouer wana ngam na lobato bat balwa ndako yo la la raté ma yeba sika te na tunita yo ba baloba ka batu wana baloba ngam na tinda ibango osoya na bango na yebi OK ça va to komi pe na mituna ngo chocho en tout cas vraiment histoire non na kalamu ekomama okoma histoire na yo parce que nga pe na bete na kalam komba chocho a vraiment otika ba empreinte mais de l'autre côté ba bi petit na ba empreinte na yo parce que na bande na lobaki yango motu na ngo a mettre le ka ke mwamba ki imana soki kalam eza contre imana chocho fois chaka imana bi eza ki cause na ngoda nini na tuna ke na bezaki pona kanda ba benga na yo Tony, yo monde ba mona ke mutu bengana ko sala ke rerbo bengana ki donc ça na moi intima mais vraiment intimate ko laksa ke na yebiango parce que balo omoni na web pseudo bale ngana yeba bale omoni ko tambola na ngai na équipe ka ya mike équipe ya présent na ngation tout petit na ke na lingwana soko tuni bana lingwana na ke na barumbu soko tuni bango bakoyebisa
Mangende ya mapoata. Ya na lobi na yo. Okoye ba so li solo ana. Na yebi yango. Tant papa marcha beta li solo so ba beti bino Mangenda. Oye bil solo ana. Na yebi yango. Match na ngali boso sikoyo. Wana imana uti go beta vita Mangenda. Sikoyo ngata on yana kam sikoyo to beta sikoyo. Kalamu imana. Kalamu imana. Zembla telemi wana. Mapota telema tala bingamba mibani. Ngape na telemi wana na mpandi na ibite so na bola nef. Oyebi ka ndeba ugangati. Hymne national bango. 1, 2, 3 Mangenda. Bah, umande za ko kita ba beti yango. Tanto bandi u bazu moko. Oche bazu yom to che. Bon ngai ko. Loba. Kona linga ne ba pacho ya linga boya. Le soleil lengia. Ozoma sikoyo bazu siko moko wana. Tango sikoyo du moko wana sikoyo yango ngai te bazu moko wana mais yango pe pa ina matagite. Oche imana 1 imana poli. Match ko de silagite. Bakati match. Oh, tellement que ba mona ba ok na pola ngapi na chi bango bi kuna ba buki kuna ke ibata imana ko ba supporter ba côté na terrain. Biso nyusu na ba joueur na imana na biso ali. Benda. Zomon. Yango ande li solo no zo na zo na li solo ana. Après na kokai so cha imana bite parce que balobaki bon nde balobaki ato tala soka ocha biso subi. Parce que na 85 wana to beti final na imana. Ya chama papa kala. To polaki. To gagner ba 1-0 na aller. Na retour to poli. To poli 2-0. Ozomona. Mais si ko na robeto no masolo susu neti ba match mususu neti to vandi na revenu boy. Contre Veya. To vandi na bisoka na revenu boy ba to moni entraîneur pour faire côté entraînement pour ya staff et côté et que nous soyons président. Biso vaina biso tout ça tout le monde a comme qui était prof abi entraîneur prof watunda. Oh m'entraîne nini oh président de tika la vita. Ah bon président ni ba to tika la vita. Wa Timothée. Ba tika la vite gagner kalam. Entraîneur na boya kia. Oh de nini to vandika buba 23h minuit. Bazunga na ninga mususu toki na itamu bandela côté no lubia on a C na bien na C tant entraîner la bimaki c'est na luba bien tant entraîner la bimi na boyi dizaine entraîner nini oh non entraîner na ni président bito la vita gala boy tout ça ni oh ah bon OK promisate to komisi ko minuit boyete to komisi ko minuit bazunga na bandiko mususu banani bazio voiture tu comme on a pas que na tu fais pas nganga OK le bango bien il y a c'est là bomba tu fais pas nganga on va jouer ndambo banana bazino na sous directive na ya comité na biso OK to na comité de recherche makasi banana yolo ana to na comité de recherche makasi to kesi ko nganga za na magasin kitambo to komi kuna tata na inani mwana na bino papa pesa ka chochoa cha bango bimoko zela pardon chochote o balu point zela pardon edo le tambo zela pardon me paie ma palpite ah bon donc zela non relation ni na zaki na mwana nganga te relation parce que nganga wana to na 85 ba match to beta yimta ça la biso bon ça va siko mwana nganga donc azana mwana nganga azana confiance na yo donc zo mona teke compatibilité loko mo izana na kati te parce que ngam na ko chaba bite ngam na ki loko meneur te mec so ba pesi mito kispa ko chana libabela pa chaba bia kisi oui ba pesi mais bon au moni mingi na kalamu ngam na zaki loko la commandant na qui commandant donc ngai mais nefte nefte na ko la di deuxième uzomona mais na zala ki wana ta nefte ni mais zaki na pembe ni ka ya poto uzomona donc mwana nganga kati kaka yebisi papa mon pato wa kende masolo ba yebisi abino papa te papa mon pesa ka chochoa cha bango bi ici wana bo fa bo betani na veya te apesa nga petant to yona chi bango moko makambisi chuchu obi na o sepela no nani honnêteté
oyebi rare bato baleki wana makambo eleka kala papa te kasi bato mpe ata masolo kala balinga obeta wana bango donc nganga apesi yo mpo ye otie mpe vita moko babino mpe mingi na omwa babina mingi eka kisi ya mpo wanda opesi otoya oyebaki na yo mais si non nayebaki bale me babina nga mingi na ochange ezalaki ya kisi wana toyaki na nganga apesa na loboko oyebi na émission na napesa nanga bato loboko te solo tellement oza honnête na ngai oyebaki no bale me babina yo mingi yaki ya kisi bana opesa esenga déjà bien moi tu na tungiso eza te na batéléspectateur bango mpe basepeli na bango so nazobalela komba ya libabela mingi parce que libabela mpe atya babimo mpe ya bamystique ka libabela ka yeboba mosusu te lokwa nayambaki na ifale avouer lokola yo nga na loba ndeni papa sikoyo lisolo no oyo no lobi wana oyo lobi ke nakendaki mpa nganga sikoyo ndenge na 86 parce que na 85 tant to poli na finale to poli na finale na Imana parce que to gagnaki 1-0 na aller na retour to poli 2-0 5-5 yem 5-5 mtataki binali 5-5 mtasimbaki bantu to poli Willy Lomingo azwaki choc bamemi libanda voilà donc sikoyo même ata nani ngapi na se finale wana nayebi te so finale wana bimaka na se nayebi te na se final on a si pena bimaka zoka pe choc ngapi na se na pe na ya lube pa zoka logo na mpanja omoni donc parce que Imana ba yela rabiso donc to pola 2-0 do sikoyo année 86 ndé na yo kaka moni kande to lubasi to ba to tala soka o chabiso subi na année 86 to wa na nganga mususu wọ́n siko bana yolo mtu bayaki na esiko docteur aki fana yolo wana oli solo no siko na ideo ozo edi ba téléspectateur nga naza na ngwa kasi yolo bayi kasi nga naza na ngwa sembola nde kuna siko yo omoni to beta siko yo na yolo ezaki na komo moko boye na si yolo kaka yolo parce que équipe mo pe ala soko 12 soko ikoma yolo na si to na ba soko yolo na ka na ebite to beta na yolo parce que à l'époque président Fidèle Azaka, président ya Kalam. Omoni, il paraît que Balongola kaye tant ndulama, comment est-ce que tu trouves betana yolo? Donc omoni Kalam. Et la zone yolo, et la quartier. Et là le quoi matonge pe la quartier. Donc si tu trouves beta, peut ba joueur mi pe à Kalamu, o ba beta na Kalandambu, ba kendanga na yolo. Si ko match wana sikoyo, to beta siko na yolo. Papa yolo achi. Pas tant bien na bloc wana pas yola chi na chibang yola mini biso de nganga sika ozo collaborer pe na ekaka te wana no na mona ki était ba ye na biloko ni yaolia te kisi OK yango ba ye na kisi tant ba ye nango ba pesi kisi to beti na yolo na papa na cha lo 3 ya mo compatibilité na kisi na ebiso na yo ndenge stimbaka ngai chocho continue kaka. Na beti yolo 3. Na beti yolo 3. Omoni kaka donc na nganga na bimana na ebite so na ngana mela mai so na sai logo nini na bimio na ligne te ligne to shwana donc biso benga ngo ligne ani te. Na bimu ke bo ba ofinga na zo ka to ofinganga. Ta na tombo longi boye. Na biso na ki pembe ngana lianga. Ba supporter Imana. Taliban va finga na si na chiwa kana bi parce que faut beta na bango dimanche na chiba kana bi bino to kota dimanche yebi ka ndo va finga bi so ana tala pa eleki na yebi siko mutaki na biloko ngabia 3 biwana na chango yolo to beta dimanche na Imana comme sikoyo nganga wana sikoyo docteur atindaki sikoyo pa ndeko na biso moko na kotanga komite pratika biso oya koya nango abike non nakende komona ye donc nganga recommandé yo kende pa na ye oui parce que non parce que na lobaki kasi ko na lobe pa ndeko nga lobia za yolo kis na ye salika na yolo na ci 3 binga be osimba tele na Imana bon ba memeli sikoyo ba ipsinganga bi mwana na tete bon lobana ya
Monde na kenda ke pa e komona ye. Ah donc kena pas nganga sous invitation ya nganga. Mais oui ba ikozo ke pa nganga. Oh, mais tant na loba ke ba benga mais. Kaka, oui ba ikozo ke. Mais na ke le pa nganga. Kasi si ya kana ngena yebate. Kasi na ke le pa na ye, na ke pa na ye. Mais invitation nganga donc nganga neti inviter ngana okite, mais yo ke na ye. Oh. Mais yaki match dimanche. Na ke. OK. To komi na komi pe wana. Oh, atani nga biyo na yo ke ngabi mais non, bato imana baluba ke lokwa na chaka bango bi moko boye to ganya bango na ko chaki bango bital bi nganga wana za kanda ami me sikoyo so chi bango bi opesa ngani ye nganga mtabina atuni ngabi non na survêtement moko ta on a bien meilleur bité ba pesa nga les coqs sportifs mais yaki a pembe na se plana na ngote ngabi na survêtement mo na ndaku soki na chima na bi ba poli na yo opesa yango abi na ngalo OK kende abi ba utino eloko na kosenga yo kaka les 10 premières minutes, je vais vous biloko au bois quand on a poto. Gabi, OK. Vous avez place à bombe, Gabi, ko bangate. Place yann. D'accord, vous avez déjà dit domaine, au bangani. Vous rassurez nganga ko bangani te. Lo banoka yo mo. Mais la veste na bomba. To yepe wana dimanche so pe mko la poso na ebite so pe yenga na ebi na ngasute. To bandi pe wana to papa to attaquer bango Gilles moko côté là contre-attaque. 3e minute ba na tikian. Et moi un camo na boakia. Boakia mbo bende. Tant to kitabo Gilles kitabo na toto lango na moto. Evanda. Tant tu boaka ka pa kala 7e minute. 7e minute mba. Evandi. Imano baba ko cha ba subite o cheba. Ah na zonga masima. Po na poto ya ka Bulaima. Na ko zonga masima. Zonga nayo. Sikoyo tango na chaka biwana oya kan 85 zaka Amerikani. Sikoyo au moins temps on kenda entraînement na kitaka na nini na 24 novembre na boulevard pona do sikoyo na do sikoyo taxibis mususu pona kita na kwa kan kokolo na pota na sanef na ebiti so ya ka sanef wana ya soka vende l'enseignement so ni na ebiti ah non enseignement faire les na nini na kana enseignement si ma hipok kuna kiti wana bon na kota sikoyo na makolo tant on azo kitaka na nini na kuta ina Bulaima na wana na 24 novembre yepa to kita to kutani mtoto ndenge ni bien je ndenge ni bien to solo liganga tout le monde na ka samedi au dimanche après mais là tout le monde tout ça nga bina yo umona oh non nga moto pela nga na moto nga bia bon promet nga bi umona wana chai godis nga bi to kotala to solo li nde ka ni na to encore joueur à qui si en confiance na plan na confiance ndeni bon moto mo solo bango ki ba ko mona ba mona na zongi na nga pe to ke te ici na zongi pe pa nde to kenda stade tata na pesio pe biloko na no bayaki nango baye nango nde ka bayaka nango ba pesio pe ko ki pe mbongo e pendale kamata match en suka eboni tu gana bon den na zona recollection ya match moko on est beta ka likofi quand matonge wana matonge wana na imana wana na imana bon au moins la bloc en n'avait le quoi moi cible moko boy donc to beta na bango na 24 le match championnat beta na 24 novembre les ka sa muta beta nga likofi na ibte so loko mo sala mo nini carbono donc na ki donc kaka ban na sopana po banda o chaba on ba bit bon son non ça me ça ngate non ça me ça na moni pe raison msute zeka yango si c'est même nga moko do na complémenté na vani na problème moko te au moins nga edo na mta problème te e be équipe nyonso na leka ngam sa na ka obinaka ma mutuna moko na kota moi ba sensibilité moko mais je crois que ezaka partie à émission na biso période moko obela qui ma maladie en PC obela maladie en PC okobete la biso ezaki du ya nini ba kiso simbe belé sali retour bendeni non edo ba au moins biso tanto beta na kalam to cha ba saka biso to beta na kalam ba saka ezaki na libana ba ibanga saka na kalam kaka ngai moko na kalam ba ibanga saka moni saka moni ta biloko nyo seza kati sous-vêtements dans na kati tout ça ba ibanga saka na zonga ka na équipement ndako ba ibika ngamo saka
Après wana Oziba attaque. Après wana siko wana siko na 86 wana après siko final ya challenge papa kala na sanga balende. Aller na retour na beta on a malade en PC. Mais ewe ba malade en PC parce que yeba na quitté. Et bah d'ailleurs salo ba biloko nini. Et bimi singa biloko na ndoto bambuma. Bimi singa bambuma siko na ndoto au moninga za mutu ndoto pembe hein mais malgré pe kima na ndoto tango na kina bolenge tout ça siko moi bimi singa siko biloko na ndoto. Loka ka ba koloko to kato. Bimi siko bambuma esali mais siko na maboko sali loko epoli soki na toboli moi tofi na wana tofi na soki bimi siko na tibo na solo. Grand frère Miminga na epai ya grand frère Miminga na nini na grand frère Miminga na epai ya docteur moko ya mwasi qui comme docteur Lucinda atika biso pe personnel docteur Lucinda atika biso azaki na nini na ngwana oyo nini barumbu après ya nini Barumbu, ce bon marché. Na bon marché. Avenue Progrès. Qui wana immeuble na moi ça talinga tout ça nini na bino. Ba iranga na ba mimanga na Kabinda. En face ya la voie du Zaïre wana. La voie du Zaïre. Ba ya osanga test wana. Osanga test wana mo tam susu. Bon, ngai na kimukolo ta na mona tam susu sala nga test sida. Wana batala basala non ezaki pe négatif ezaki négatif mais ce qu'on a qui na maman na ngai ya leki ye patika o mama leki wana ya botama na côté ya papa na ye papa na banga ba sakata côté maman de mungala papa no ki yim tamenga wana sikoto na internement na Kinkole. Parce que maman leki wana yaki na restaurant yim ta kolambela biso. Azunga sikoyo amiminga to yesu pa bandekone na Kabinda kaka wana. To vanda kitan to vandi leki na yemoko azoleka wana. Atona biya ya. Mwana oyo nani oyo? Ya bi mwana nga? Abi madha biloko na ndoto. Abi azana biloko na ndoto. Biloko na ndoto biloko nini? Abi azana biloko na ndoto. Ya kendo na kata yo azalaki nani po amona ki yo parce que bimina nzoto to amona na misu ya. Non, biloko na ndoto te alekinga. Alekinga. Tanga lekitanga bon na yebite solo na azongi abi ya mwana nani? Abi oyo na mwana nani? Yabi mwana nga. Abi me ya azana biloko na ndoto. Biloko na ndoto nini? Atindi ba somba Gillette. Aki sombi Gillette. Aduna ndanda tomate. Bakati. Siko soka tinga na ndoto bo. Neti ya loboko ati bati nzoloko. Toi oka balindanda e loko pe bimi. Omoni ba mbuma maike. Ba mbuma mso ya rouge mso ba nini. O biloko na ezaka na mona omi ya kana nzete. Ezo biminga na ndoto. Ezo bimo na nzoto. Ezo kota na linzanza. Ezo kota na linzanza. Soka kati ta. Ekoti na ndoto. Donc bimi na ndoto ekoti tondi na linzanza. Bon après tozongi na ye moi si ya koko nanga bayoka isango wana parce que toyaki na Kinkole tosala presque un mois na Kinkole. Na kenda otala aya talinga bi mobali nanga nani asali oyo nini na ndoto na lobi mama na yebe lokote atalinga lobi na utindelo leki na yo na pokwa atindelinga leki na pokwa leka ya sukomoni ya ndenge ba bouton ne leki to leka na tikali kaka bolumbu wana leka gulutinga na makasa ya zamba wana guluti ba pota wana nyoto komi doko rouge sukona nyoto na kisi kaka na mai wana bambolinga kisi wana kisi ya poussière oyo mama pesaki wana moi sa koko na pesaki bambolinga wana ndoto pakolinga na
pas si on a na lalibo lobby na ngota on a la muke moi ba pote kauki ba pote na kauki bon na ebité so na sala ngande ngwana na ebité donc so ito kota la eza sujet mo e dérange ka yo na vu comment na que na batina ba niveau wana pourtant yo yaki na okalisa no ouais et makasi parce que moni ngai ngamta boko linge dai koko nanga omoni tango mama botinga tanka botinga na hôpital boy mama e mwana koko nanga azwinga mbala moko parce que moni kombo nzoko eza kombo ya kokoba ya tata na bango a récupérer ngamba la moko yep na ko benga koko nanga wana mama donc melipe mabele na ye oui OK yé mutaboko linga mama nanga boko linga te yé mutaboko na benga en ozomona donc omoni vraiment et ça là et puis bateau ba idanga na ba malade on suba kufa selon yo parce que na yebi ko yebi pena source ya malade te mutasala ki obongo selon yo ozo soupçonner ezali kaka na kati ya makamba bale to ezata msu famille tamsu balinga ko o émerger te selon ndenge yo mutataka na makanisi ngai omoni à partir ba ibakanga sac sako sinanga wana ba ibaka na si à partir ya makamnyo so ekendaka wana ils ont un retour à te ba ya non pour yo pour reconnaître que simba ba ki se belé ko boaka muzupe za ba retour bon na ebité omoni retour ezaka edo soki yo ko lukakisi parce que omoni soki yo ko lukakisi au moins tant aucun lukakisi il faut tala la peine si on be convenient ngana kene pa ngana so bango ba elio inconvénients za te non wana ba yelinga te ezaki équipe omoni bazo pesa ben inconvénients avec équipe pesat non loba yo moko kindo lukai na di domaine te loba yo za di domaine yo pene domaine ani ozo expliquer ngo bien na loba lo kwa yo so expliquer ngo bien kasi oza di domaine te mozo expliquer ngo bien to oyebi bato bele to ba bato kisi ba mutana na kisi na obi ngana oui que à part émission yo mon ami oui ngana to ba secrétaire non ba yebi na Kinshasa na Kongo mwa jouer à kisi ya solo yo po bien mais si wana na yebi ko wana yebi na ngai autant so kanzanga na osemisa ngo wana yebi ne baloba donc baba mana bango libanga pamba eza ba bongo te bongo temps yo zo ba kisi ba bie pa banganga 3 o tiepe 3 o boaka boy o tiepe imana donc yo zo mona ngo na impact te mais na omoni ngate mna kena ko luka kasi ba yokana mso terme mona kati pe na limisanga kamoni nganga akotala pe mutabi kisi o sala te pa na ye mais pona nini yo e banda ko sala parce que moi compatibilité ezalite na lobino na zaki déjà capitaine Masuwa na bino e capitaine Masuwa tout ce que tu as côté na ya solo yo edo obike est-ce que obike o bilili est-ce que bilili so mutazo sisima ayebi ke ma place yo mondi mec ozo toucher te mais wana non na zo toucher fait do na lui oyebi est-ce que na ba kombo apesanga fini to wana to kokoma na ba kombo fini soki mbongo bi bendo kenda obwaka iza ko simba mais kasi yaki na nini na mais ya wana lobite do na kendaki na volonté na ngate na zo ba jouer so délivrance na église délivrance ani na bomba muzeido délivrance ani bon délivrance ça la fois bomba ngala na bomba ni kamuni zela babi simba bana ekokota pa ofungoli porte jamais bon te bo yo moko na no kenda te ke o no seigneur na sengi bolimbisi mais to sambela ka tedo yo ko siko sambela on a même sujet ba kisi donc sambela mseza nzambe pesa mbongo pona sujet ba kisi est-ce que so que ça la repentance edo so kina kenda go luka oyoka total ngape na tala banini bato bakena osabela ozano délivrance te ya nini edo kasi bakisi osimba donc ngana kena ko luka kisi te kisi de ki comme ça no millionnaire bakisi on est frena out oyebinga mwana bilaka yo so mono simbi bilaka ntoko to ko simba encore plus parce que o kotsa ki biloko wana na nzela na yo oyebi edo date to botamaka oui bien on a tout nos loba date au coup faut bien oui bien des monsieur de salan nzambe salan nyoso nge de nous sous famille à Botama bazaka ba pauvre mais moi je n'ai pas dit que tu es pauvre on a zo loba ndenge nzamba sala famille
boza bozalaka pauvre famille mosusu moi tant que débrouiller ni était famille mosusu moi tant que riche tout ça va ni nani parce que nyonso tolobako bato biso bato mokili tolobaka nzambe asa salango donc nzambe pas sene bato mosusu ba souffrir kaka mais estala mandengo wana ido ezate tout ça démocrate afungole biso terrain sala na mayele na yo sala boye sangi sanga ipozwa est-ce que nzambe tatina bato luka kisi te yo mo weli shona out oh te ngaswa na ngande na bino akendaki tizo luka shwa na ngande tant kende panga pinda tant cheke tembo kendaki ozubi ko tia vita wana zo bo ezate na kendaki pona luka ni toyoka ba masolo mususu kenda luka bi toyoka ba masolo mususu kutu ke ba joueur ba ndeko na mususu ba pesa ba bana banini toyoka kango ha obi ba joueur ko ba ndeko na mususu mususu pare ba pesa ba bana te apesi mwana na epo cha biso bana oh te na lobi toyoka ka ba opende ba yoka yote te me yonga na lubi yanga yo pesa no mwana te nga ba petit bazali na ba o répondre ngate na tunte so ba petit bazali na tunyo pesa mwana te na lubi do ido na kende ko luka kisi te yo oyo kanga te onde répondre nga o pesa mwana te na ko pesa te ka question nga gi na ko pesa te ido parce que dans mandela na ngate mais banziano yo ke nous ba binde zalagi wala musala na usala enseigne ngi bon ka yanka pete ngoto ebat wala no na ko pesa na te po na me malisumu kudu bato basala nga mabe kuto binde osimbi nganga ezali sumu te tout le monde souvent on sala na usali sengi bon chocho oyeba no balo akina tina kisi te oyeba no balo akina tina kisi na oui oyeba ki bale ko mais tindi na musali sela ezala bongo nita baxi levi ote levi oyeba on met tam so lamba pondu bo sela choma tom sela kadi moi mafuta est-ce que obi ke ozo éduquer bano ba otala émission ba kokina ba ko baxa levi te non na veut éduquer ba ote yo bano mkutu yo zelo ba conseil na opesa bango au moins biloko yango bon au moins ibale ba je me soupe la simba qui cité oh bazali ba betaka netinga na éviter que la te mais qui sango yo ba kisi ndeni ngala simba mais et jeune lutu la batinda ki ende akende pena ko simba po ko musu ba rappelaka yo zala obeta ka pamba boy azana sima bilili aibi likam na lobby ke ye penda ba epsa ke obeta ka mutakala bobo limsaka na lingala mais c'est ouais ezali obeta ka pamba boy na ezali bato balobaka omoni ndeko na ngai do na utoloba na yo nani 6 ans na ima na nini na kalamu équipe à famille to boy banaki ba secret tozola te sika moko ozomona tozobina esika moko bokenda pe ozwa kisi esika moko te kisi te nani na 6 ans na lobi no ba komizini na kalamu kisi no mingi osimbela na kalamu kisi oyo akubeta ni omoni kisi yango eza te ba joueur bayebi na kolimbela eloko moko omoni neti na 86 biso ba joueur na kalamu omoni biso kalamu yaki ke soit mozaza oyi mozaza là ko voilà que na kalamu yaki ke soit mozaza parce que soki to gagner président de Pesambon et comment il a période mon na 86 wana mbongo tozwaka biso ba joueur tozo pesa pour même non pas nganga esprit d'équipe ozo monango parce que si to gagner président ko pesa ozo mona do ba sali ki se yé to yebi kelo ba kendaki mbongo ya ki ba joueur la kalamu biso et on sala mabongo teke muta kende ko luka kuna ki se yema ko non ki se za ko ya ponia biso ne na 4 équipes. Naina tout nos questions tout na ngona suka mais du fait que toza na tozo pencher na eloko wana tozo beta naina tout na est-ce que ozala kana souvenir mo ya mabe oyo football éthique nango si ko yebsa biso so na vandier mo na lilaka na profiter na mbongo na ngate ya bale kasi olinga vite olinga vite na ndenge kubima ba kintubu ba nini kasi boy sile lwa mbongo na oyebi ngai edo o bazala otuna yo poka ya TV na ngana ba msusu to sola ngana yo mbongo ko ko sila na mbongo ya bale to na lobi na profiter na mbongo na ngate ya bale ya transfert nanga yo bongisi le sikoyo ponga na ebi oyo banda ko zo place banda ko silela loko bi ya transfert na loba izandeni na zo eloko te andeni kasi na zo eloko te ya na lobi kasi na zo eloko te ndeko donc ba teki me ba pesi rien wana ba teka que une équipe ni où tu as pour qui na yeli boso na ipana bino na Belgique na cercle bridge na zo eloko te mais bouge a signé mais transfert mbongo zo te ozomona na ke
na kati na ngambo na ke na France na Quimper nazo eloko te bon nani tanda ozo bambongo ah tika za mamba tika te eza regret na il faut lo bango ngala iba ko za perete ya mungala te ya perete on était on ko lo bango te mo bato ba otala ba yebi bon ça va kota encore mutu te mais dirigeant moko ya équipe ou taka kalamta zo ka ba mukama bende bato ba otala ba yebi ba ina bola une équipe ni obeta na kalamta so nde ta na lobby bodo ya kuta loba te ba déjà kalamba ndo kambi ko ba transfert na to tanga kombo te mais nazo lo te do bon yo ko na premier tour temps ba kambi kaka ya serre bouge ko te lo ba deuxième tour na okilité OK sous ba kambi ya mi balé yo mo presso biloko mso edo za ko bimisa te na te ya on habite to lo ba te mais lo mso eza mais on pénis exemple moi malam te mutoki na yo ba passe na yo mais bon ba transfert aux autres ezaki nde boyo kana na bango te po so na ko tuno mo mutuna kasi yo ki poto na mbongo na bango to mo ba mo batindi te moninga na ya na connaissance ya bango mais bien na bango te tozaki na conseiller moko monsieur Talman René Talman akufa pepe ya sonam René Talman akufa na Waterloo azalaki na biso conseiller na biso ntango akomi entraîneur ya Cercle de Bruges exigaki bango bazwa ngai nana besoin ya avant son entraînement na tout ça exigaki bango bazwa nga batindelanga billet ok ndenge na ya connaissance ya ba dirigeant kalamu mais billet na bango te ataku tu peux yaki billet na bango du fait que au sali transfert na yo na ba droit na yo ataku tu yaki billet na bango to za la bato mais bon to ko beta li selon mingité parce que ozana moi ba biloko pe olinge bimate to lekisa donc regret na yo ezala wana bon ndenge ba bokela que maladie wana eza parmi ba regret bon eza regret bon moni wana eza makambo ya vie hein donc na kanisaka bon siko na kolobani edo omoni baninga basalanga mabe paka na mande babina ocha bango wana tout ça bon omoni ba salanga mabe bon nga songa za mwana bilaka parce que na bare na carrière na ngai na parcours na ndi na kota na bima chobo na bimi chela na côté barumbu bana na tout ça na sala mutu mabete na nga sa mutu mabete parce que mokili to yebite mutu ko edoka na mokili ka mutu mokili omo yango na za toujours na nga za toujours na bana place nga na rali na toujours koseka na nga toujours ko bina na baninga bon biso surtout za ndengo na te bon ezane mutu na ndenge na to comment kene na suka émission na biso nalinga ki au toucher partie moko izaka vraiment nazolinga batu ba s'exprimer mais batu bazana ba réserve trop si aujourd'hui ba pesio chance aux dirigeants na Congo ba réforme ni nyoya nango na football nga ti alfa na ile monde do fan bande balandi question ni no fonatiko fan mais tout là nangeza très propre si na boye ya on habite na fan omoni nga omona nga boye na zaka trésorier nani na biso imana na ba association na biso ancien imana trésorier na côté na biso bana membre nga pina tala makambo na zana de exigence moko songa na komi kuna e osimbate T, au fait, non. Il y a un lobby. T, aux choses Yoka. Mon émission, ils a à la fois, ils a qu'on divertir bateau, à la fois, ils a éducative. On comprend. En tout cas, tout l'ingarato, bah, tant sous point oyozo, ils a opinion personnelle, ils ont été magambolobe, ils a penabou, mais na posé aux questions de quoi on a payé aux chances. Les lots oyo. Et là qu'on ignore mona peut-être simbraté ce qui yo lelo nzamba sungi okomi na tête ya fédération to komi membre moko influent na kati ya fédération réforme ni no koya nango eza ba point belé pe obeta balo sepela nango to non kende kuna te tu as péré te na ngala ndeni tika la fa na sote ka parti wana oye baka peut-être tika la bezo masolo oye baka komonanga o pesa na bale essaye l'autre échanger parce que yo mona anga so ndengeni le baba tuna bana barumbu kombo ni bapesa obi na bana barumbu wana kendo so tuna bango Miller kombo na zo na makolongo Miller wa déjà là ça ko be bale voilà na côté on doute kende na bazaïr na lukala obi ba comment de Joe Mukens
Bah, peut-être que John Mokens. Oui, John Mokens, c'est qui nan. Oui, bien. Ah. Na mon abatu balé karami batanga komba ya wanate. Oui, bah Mokendi. Mokendi na iba. Parce que ngana vita na zaolinga via dilala. Na imana na kulinga via na Mokenda utaka Mazembe. Ako beta na niva. Auta na ni ko. Na bilima na kulinga impoma. Uzomona. Siko ngai na lukala benga nga komba parce que via na grand frère wana na ibtu soka zali soka zate. Et biso te sangone pe ya la raté. Sirno ne ya ka John Mokens ngana zwa kango. Na lukala pe sa kombo. Échanger question na biso. Mais yango na lobby. Yango moni ba kombo wana. Donc bato ya likolo. Bongo siko na nchasa na lingio molo. Muchocho. Nani? Muchocho. Abo, bata vita ba yamba bongo. Ah, c'est bon. Yo sunga. Sunga ba tanga tshio. Diabolo. Bona nchasa usarani. Yo molo ba no be oni na nchasa. Ngabi Muchocho. Basi ba Muchocho wana za ba ba Muchocho te. Yo mo yebi. Na ka lo ba yo mo bon zo ba lo ba nga lo belo. Ah bon. Ti le benga maka. Bo linga na lo belo kasi yo mo lo ba. Oyebi ti le benga nga roi mushishi. Wana basi ya bali roi. Roi mushishi. Ba benga nga ti le bande ko ba benga. E bimbanyo ke c'est la rasomote. Encore ba na somba yo si la somonde. Na somba nani? Babiko. Et d'ambazo raja. Mais soko mukolo vio na lo ba yebi so mo mwana. Mais yo mo ba voir ngo boka ba finiti ba bo so ba sombate. Ça va somber là kasi. Ba somber là. Na we bata ona bata vita pesanga. Bata vita pesa komani. Lingenda. Atozo lingo bato yebi yango. Lingenda ya mapota. Ai mangenda ba mapota yonde lingenda moko. Lingenda moko. Bon, to komo ke na suka na tuna ke vraiment motu na mongo ezali fa lo sunga. Lino ko lo bate promesse te. Bon, un conseil pour les nouveaux footballeurs, bah jeunes footballeurs, bah yoka. Je sais pas, peut-être ba tu musu ba sama ba yoka na bango. Ah te. Te yo pesa kaka, oya ko zwazu, oya ko puisa, oya ko omoni biso toza lokola baleke ya sikoyo te baleke ya sikoyo amona bayebe ebele chocho ça devoir na ya oya kozwa oya kozwa te otiki yake na ye bon nakopesa bango kaka conseil omoni bale biso lelo oyo so na biso donc bandeko mingi toya po toka mpo na bale soki ozosala yango carrière wana zwango loka eza mosala na yo parce que on ne sait jamais soki totali lelo bamesi ndenge bakoma kaka mesi ayaka soki na age soki ya 10 ans soki 13 ans tala lelo nakoma parce que bale eza na carrière mwa moke nde na lelo loba noki nzambe asalaka nini mwa tamoso obeta mwa moke to neti nga na beti bale na umeli te na bino akoka 3 ans lokolo ba carrière esili ozomona ntango ozosala mosala wana surtout respect na mikolo parce que eloko eza na ndenge na biso respect ye abeta nini ye nani yango ozomona eloko wana respect surtout na bakulutu na baentraîneur omoni fo koyokaka omoni ntango oyokaka mwa ntango mosusu okulutu azobeta mwa lisolo ovandi oyoki omoni conseil eka na kopesa bango yango wana ok bandeko balandi tokomi na suka ya émission na bino toyambelaki bino nzoko chocho muchocho ye mwa alobi bapesa bakombo ebele mais oyo toyebaki ye nango ezalaki chocho parce que aki nyama na bi vraiment tokoki konier le fait pour azaki ya akipara te eza vita eza imana akotia bino bi ye wana toyambelaki bino topesi yo merci mingi chocho ndenge orépondre na invitation na biso est ce que eza na likambo moko tolobi te okokaki koloba yo moko non bon en tout cas tolobi nyonso donc nyonso tolobi omoni kaka babiloko mosusu ezali no na bio na boloba neti ya batransfert na nga wana aki oloba te tala kaka omoni donc mais sinon eloko vraiment ya koloba na kopesa kaka donc matondo mingi surtout na émission no ndenge oza kosala boye omoni bato mosusu babosana biso surtout bana oyo babotani nsima bayebi vraimen biso te mais mwa baleki mingi mota baomona biso tutongo azalaka kaka libabelango azalaka kaka omoni banini nango tout ça ezalaka ozomona eloko en tout cas vraiment nakosala nzambe asonga yo donc continuer kaka toujours kozwaka bandeko na biso donc po bato mosusu bamona bango merci beaucoup bongo basalutation eza na bato na yo bon so na bina na pesa bango te awa tokolala awa pesa oyo kopesa na nde mpe olengela temps voilà eloko yango yango wana so na bino wana pesa mingi donc tokolala bona kopesa kaka
bandeko na beta na bango na 6 ans na lukada kuna ya foudre na beta na bango lu yo za na Suisse kuna kapi yo azo pesi mboto ngona bosa na yote aimé oza na Allemagne kuna kapi yo ya bosa ni yote donc bandeko kalamu nyoso na beta bango na kalamu on a beta na bango na Imana Gilles Monka on a beta bango na Mokala Gilles vraiment ta yo mo ba yebi écoute na pesi mbote yo mo ba yebi donc so na bi kalamu nyoso wana tout ça na bana membre bango ba yebi bana mamelo donc bon c'est un peu bana katuan bon na yebi et puis na obosa su grand frère moko abeta na Madolisano Mananga Gani place Kalamu Euta Mananga Gani azana man ya yo yango kuluto ebi kan deto sola yango pesa susu ya Faustin Mpaka Mabea Trésor Masamba Viema et Mabwanda. Faut rappeler bango pe ba s'abonner na émission. Te na rappeler bango wana ba grand frère nanga vie Théo Kimbulu yabino yango. Merci beaucoup eloko elengi eumelaka te na monoko tokomi na suka ya émission na bino topesi bino merci ndenge boyambaki biso lisusu na bandako na bino nde tokoyambela bino mopaya sika na émission oyo ezali koya. N'oubliez pas de vous abonner massivement na chaîne parce que vraiment ya boye ezalate chocho na mbote moko na pesa nzoto na famille mbote na famille Nzoko. O nyoso na kata famille na komba. O nyoso na famille o ana na komba Nzoko. Na pesa bino mbote na famille Ebamba. Famille Nzoko na Ebamba. O yo na komba Ebamba, o yo na komba Nzoko. Ya bino yango. Merci beaucoup bandeko balandi nkolo azala na bino kimia Yesu Kristo etonda na mabota na bino nde tokutani mbala sima. Au revoir.